Bienvenue dans tolobelavie.com, votre site d'information. Nazoba chaque fois, nous sommes là juste pour nato Lukel Rabino ba information oyo. Ezo sepesebno abandaku. Tozo croiser le braté. Là, je dis un grand merci Nabino Nyoso vraiment boza ko s'abonner massivement. Abonnez-vous encore parce que awande source ya ba information. Lelo Nyambeli Bino, un grand catcheur champion, à la personne de Shiro Masakidi. Je crois bah tout n'a pas parlé vrai banakini combo wana pour sérieux on a bena bah on va zaki bah star champion de karaté, on a fait champion de judo, on a champion du Congo. Voilà. Voilà. Donc tant on a déjà champion, c'est-à-dire un grand champion. Nayeto solana nous parcours nayeto betali solo il y a catch na Congo na Zaïre à l'époque tout bet vraiment solo ya sport ndengeni parce que bango baza ndebalo nous devons respecter les gars qui ont vécu bango ba mona ba changement ba mona champion boni très bien na se pili comme on a yo santé ça va santé nzoto makasi nga uzomona Shiro Masaki en personne Shiro Masaki. Masaki dit yo kaka Masaki dit nga yam vrai. Ok, merci. Je préfère toi bandana moi biographie hein, qui est Shiro Masakidi. Shiro Masakidi a Outawapi, a Banda Sport Ndenge Nini, a Zahana Komine Nini, pour na moi éclaircissement ba téléspectateur ou ba landakato le belavi. Ah, Shiro Masakidi a Botamana Matete, na quartier Mboloko, 64 C. À Botama na Kinshasa, na hôpital ya Lovanium na Kinshasa. À Botama na sala vie na Gakuna, vie scolaire, vie sportif et vie professionnelle na Kinshasa. Voilà. Voilà, donc Shiro Masaki dit à c'est-à-dire vraiment na kini penza, na ndenge penza ya nde balobaka vraiment na kini, vraiment na kini. Alors, au bandi sport, na mboula nini. Mboula nini vraiment, au bandi sport. Et puis, mboula nini, où vraiment, où qui est ma champion. Na bandi sport, nanga na âge ya 5 ans. Na bandi na kachite, na bandi na judote, na bandi na boxe. Tuzaki na quartier, na vie mo babenga ka Modi Congo. Modi Congo, Rada. Na mboloko, 39D. Yende azako zwa biso bana mike azo formé biso na box po azalaki élève ya champion du monde Sinda za mwana ya quartier Anunga oya formaki ye azalaki ko laksa biso box ye Modi Congo do sport nanga liboso na sala box sika na ye sikoyo mbula nini non aneni banda sport. Ah, na banda na 5 ans, c'est-à-dire 5 ans, c'est-à-dire naza mona na bota mona 61. Hein. J'ai maintenant 56 ans. Donc na banda na 5 ans. 5 ans na sali box. Box, c'est-à-dire na 5 ans. 5 non, ans. Non, propose wa vraiment ce qu'on goûte sport. On a lire goût ya sport. Donc na banda déjà au tatoné na box. Il y a pas ça goût ya sport na box. Mais tellement za la qui soki ba betio makofi na box vimbi munoko ya kuvimba. Bapota, nazonga nanda ko bapota. Ozoli a bien été papa, bi non. Il faut que lokelo ko mususu o sala. Na komi ko kende ko tala nani professeur ki mfuta. Oya karateka azaka na mai ndombe, face na école ya Mupe. Ya za o sala karate, aza professeur ya ji ya karate na Funa. Azo sala karate na ye nanda ko. Nga na kende ko tala ye. Soka o sala karate na ye na sepeli pe na art na ye. Soki na moni ndenga zo sala Nazui mayele nae na zongi nango na ndaku na kangisi nga pe groupe moko ya batu ya ba petit nanga na zo pesa pe karate nanga pa ya bana ko kende nga na kende na sport ya bana donc banene na box pour ke na karate ke na karate neti autodidacte pour na sala pa na yete na zo tala ka ruta la observateur na zo tala neti ngembo ah tata wana sala ka karate na kitoko na zo mo nenga zo matsa makolo nenga zo beta baku na yete tout ça. Et ça a un plaisir na mona kayi soki na moni nga pe na zo pesa enseignement o nga na zo mona na baninga o nga na zo kangisa bango na kati ya quartier et bongo
Kosala ce que judo quand. Après judo kote yaki après. L'air na poussa na ba âge à 10 ans. Na bani kosala lutte. Na bani kosala lutte et pa ya mbui. Mbui ya zanani, mbui ya zali, mwana ya mwana o ya bimi na sima mukongo ya papa Nzaka. Donc mbui awuti na si mbui sayo. Comment na yesa yo mbui. Na banda kosala lutte et pa na ye. Po ye l'air club ya papa Nzaka kufi. Asali club na ye ya ya lutte. Nde na ke osala lutte pa na ye ko kende momba ona kende ki na sport na ngai ngwa o comment ici ko catcheur o bisu to yeba ki deja Shiro Masaki di o kombo wana sala makikan kombo ya Shiro e ko kota l'air na bandi judo na koma ko combiner judo na na lutte poko ko makatcheur te po bisu ko na zai ka lutte zo bunda lutte catch zai ni sport moko ya ba vétéran. Bato wa sala catch, c'est-à-dire baza ba vétéran, o basi ba lendi. Donc on a besoin de gagner na makilanzo to, te auto sala lutte gréco-romaine. Ils ont abétape mi balé gréco-romaine na libre américaine. Voilà. OK, voilà. Sikoyo to koti penza. Aussi c'est dans derrière. Voilà. Donc na lutte wana na ro sala na 76, na zalaki na âge ya 15 ans. Na 76, na ki na âge ya 15 ans. Nazara qui déjà champion de Kinshasa, il y a l'élite gréco-romaine. Tous avec au Bundango wapi, tous avec au Bundango na sima ya moto na moto. Moni moto na moto. Ni ni mauvais zala qui wana, tous avec ça la va combattre nous sur championnat nous sur ya Congo. Il y a zaire mon maison le kawana na sima wana. Na 75 na 15 ans, Nazara qui déjà champion de Kinshasa, na l'élite libre américaine et gréco-romaine. Na 16 ans, na yeko bakisali susu. Titre nanga mususu champion de Kinshasa, il y a Kinshasa, il y a gréco-romaine. Na 78 na 78 na 78 ve Jimmy Dula l'air ayé a passé ngai catch abi lokola oza déjà ya kulenda oza déjà champion ya Kinshasa na libre américaine oza champion ya Kinshasa na gréco-romaine siko na moni penza ke makembe za kotela il faut na passer aussi ko catch nde esika ve Jimmy Alexa ngai ba ba Alexa ngai catch ninge zalaka wana na nazo ba Jimmy Dula po Jimmy azaka ka moko Jimmy Dula o ya zalaki mwana ya papa Nzaka ya zalaki na Jimmy Dula voilà Jimmy Dula azalaki po nanga Jimmy Dula za visionnaire Jimmy Dula za visionnaire malgré aza na likolo ya papa Nzaka te mais en tout cas papa Nzaka l'air a tika ki catch na ye na matete po papa Nzaka ofana na kwenge a tiki catch na ye na kwenge a kei na masina po papa na yazalaka pêcheur ba long ba tekinda kwa kwenge ba komi kofana na masina ve Jimmy na mayavango ba zui club wana ya papa Kanza na maboko e komi ya bango ba tomboli sikoyo club wana na ndenge na bango e sika oyo mbuyi ya longwaki mbuyi sayo o yaza prof nanga o ya laksanga lit nazo rendre hommage na ye po ye afongolanga penza nzela ya liboso na lit po na koma penza Shiro oyo mukili mamba ba yebi kwa voilà kwa siko tango yo bima ki catcheur hein autant na biso quelques listes ya ba catcheur oyo yo bima ki na bango série oyo yo bima catcheur voilà bima catcheur na 78 na série nangai to bimaki to zalaki Mick Mac petit pouma Shadan Zovatunga Masampo Ringo Star Masampo Oya Mundele Oba Ringo Star Masampo akimi balé Oya Mundele ya Kasavubu na Oya biso ya et Masampo Ringo Star ya Kasavubu na Matumona Ringo Star ya Matete ya quartier ya Nunga Ndonda Puma Nzeza machine de guerre professeur Mofe Ndeko ya machine de guerre Liberation ya Bandidos Moke Bandidos Fibi Tao Tao Mukuna la Rose Noire Kabu ya Toro Papa Kanza Mansonsa Yuma Erkil Musumar Yamar Moja Selemani
Et puis na lundembo lundembe 3 hommes. Bato to bimaki na bango promotion moko na 78. Non edingo za catcher te. Ah na bosani edingo pas za ki na biso na groupe wala za ki déjà catcher. Pour nga na kuta ki edingo za déjà azubunda. OK voilà. Si ko na ko tangi combo ya pona kaka na mo éclaircissement mukia. Na ba combo tangi na mo tangi ndonda puma na tangi pe petit puma. Est-ce que petit puma za ki za na série na bino na pe déjà? La série Nangaï Petit Puma Zalaki, Ndonda Puma Zalaki. Pour la série Nangaï na 78, Tozalaki ba homme masqué, mi balenan. Ngaï na Ndonda Puma na 78. Bisonaï, ba homme masqué. Masqué à Matete, Masaki Dishiro, masqué à Kasavubu, Ndonda Puma. La série na biso Tozalaki Ndengwa na 4 à 78. On a ce que Petit Puma Zalaki. Petit Puma, Ayeko, Kolata masqué. L'air est là, longo les masques n'engagé. Pour la bunda qui bitumba moko na kasana na trois hommes na sinesta arwana tellement étouffé qu'il engagé trop na ABC ve Jimmy Dou l'engagé bilélo masque n'engagé pendant au latango sauté. Après pour moi je relève n'engagé au latango masque voilà. Ok. Zonga côté on a tout ça on a nous la bombe au moment mouké na bombe au moment mouké kaka. Les solo y a accident au Ebosalaka. Nanzela ya bandundu hein na grand libulu ozala pe accident na voyage accident nazala ki nde na combat tubunda ki combat na yolo tubundi combat na yolo zaki prévu to ke no bunda na bandundu na série ya ba série accident ya bandundu nga nazwaki na kendeki Bandundute, pourquoi? Parce que tu bundi combat na yolo, n'est pas à mettre taureau. Tu as qui prévu y a aucun dépe bandundu. Fallait tout signer par contrat. Y a combat y a bandundu. Pour les agis combat monko, les agis organisé par l'État congolais, commissaire sous-régional. Y a bandundu, y a organisé qui combat wana. Après Simbongo, na maboko y a batumi balé. Apesimbongo na maboko ya Mayavangwa. Apesimbongo na maboko ya Maokola Tigre mwana yolo. Bango mi balinde bazaki na contrat wana na maboko na bango. Fallait to signer ba contrat wana, to signer ki yango te. Balobi na biso to bunda nanu. Komba oyo ya yolo ya maître Toro. Bongo sima to signer ba contrat. To bundi pe ba komba ya yolo ya maître Toro komba pe esili na ba 3h du matin. To signer ce qu'on va contrat, au tête au signer va contrater. Tozo que ne kaka bandundu, le local na butu. Tozo ki mo batebele wana totalani, to bi ah. To ko ke ne kaka combat bikendele ndengo na te. Combat oyo, ya yolo to bundi, to zuya ona mbongo te. Bongo to bunda mbala mo na bandundu kuna to zo mbongo ngo kan, po to signer te. Et puis bazolo bala biso tout, to kende na camion ba louer camion oyo ko mema ring. To kende biso sou esika moko. Bisonyo sto esika moko to kende et pourtant bazalaki na mbongo ba pesaki bango ba mbongo ba biya ba bus poto ke zo ba sotras na ville kuna na tongo poto kende bandundu camion wana et même juste kaka matériel mutaza na kati te mbongo ba préféré ba bomba ba mbongo na bango to kende do ba lié biso mbongo ya combat plus contrat to signé te to kende ngona yango biso to tikalaki na biso to tikalaki mo ba tebele ngana tikalaki siro masaki ya tikalaki ndonda puma atikalaki ndonda puma atikalaki liberation ya bandidos fibita otao arbitre na biso toko diangani atikalaki arbitre mususu nani papa masa papa mapasa papa mapasa te wala te tata mapasa za promotion moko na ba vie Jimmy Dula Malonda, Baviakala, Malonda, Bangutu Baza, Bana ya Papa Nzaka. Malonda, Tikalaki pe. To tikalaki mwa batebele wana tikalaki. Bato ba tikalaki mwa muke wana ba o balingaki ba kende. Papa Wemba. O ba bengi nani. Bosei premier, Azalaki. Botamberkil, ya lingaka kende. Edingwe, alingaki kende. Nani oyo nani. Zarak, Mankanu Zarak, ye pa zaki na komba wana, ye pa linga akende. E dingwe ye mope akende na batu na ye, ba fanfar na ye. Ritme kage zaela ki, posyon zaela ki toko wosa abiso zu place mokote.
pour comment qui bah vieux botan babaki bah tout le monde déjà bizarre papa un bah muta bizarre et dingue muta bizarre bon quand on a quatre les sangs bah t'as n'importe quoi aux hommes on a coupé mon bimba t'es un gros de boya qui t'occupe le col a peu bon les alagités il y a un autre bagui notre occupe tout ce qu'on va faire bah notre fan d'atout zéro là si quoi y en a bino le gars botiga là qui n'a l'histoire bah bazaki kuna est-ce que petit pour moi bazaki kuna petit pour moi bazaki na quatre il y a camion oyo et bomaki et bimbe oyo oyo bah tout bakufaki petit pour moi kutu yende a une chance. Tu bundara na ba tapis mo ba benga ba sarnege. O ba hotel ko la ring. L'air camion est sali ba chute nango. Pour moi ayeko kwela ba tapis wana. Et loge sova ki ende yango wana. Ba tapis to kwela ka wana. Soki tapis na zagite pour mande pe to lelai. Ndé pe za asu na kombote. OK. Toki malembe hein. Toki malembe. Je crois que Bolanda Bisso. Si koyo kombani no yo bunda penza oyo tikala yo na mwa mtu so vani bula na bunda komba mona mtu moka mtu wa complica ka opena vie za kana mtu wa complica nga komba markanga papa kelekele o ba bengi kelekele lituka champion du monde ya catch pona l'air ya kala biso zaki bana mike Muto na tangela ke okombo ya mayavango. Papa kelekele abukaka makolo. Po mayavango azalaki kacher munene na Kinshasa. Donc ba génération moko na ba kelekele, ba génération ya ba botoa mungo biko oyo ya Kisangani, promotion na bango yangwana. Ba bundaka komba mayavango tika na defaite wana, tina ndenge akoka ko mata susu ringite po na kelekele. Menga na bunda na ye. Na tia ki difficulté à makasi. Difficulté penza zo ki difficulté mais. Ye azara technicien azo so kangio catch mo. Oh lolo, tata wana za ki somo. Na bunda bitumba penza ya mubali to beta na ye omo na ye azara déjà mikou ya kolenda. Mais suka nango akosa rangai. Aganya rangai. Alia kinga ne balu balia kanga. Siko yo bonu ala nini? Ndio mso ala ki coup de tête KO yo zaka neni nazaki ne loko moko matata yo zaka neni na robeta machete moko mabe zaki ne timwa mbata mbatate zaki ne timbatane timbatate wao ngenda zona tozo ya nil pa nazaka na chance moko omonika diangenda wapi diangenda diangenda kuntima tata wana lenga nazaki na class Lena zaki na 6e po na sala 6e nanga humanité na kimbangiste kuna. Nazaki neti obenga rabidel capitaine ya ki ya école. Muko mususu aye na sala mo entre parenthèses muke po na ipso pourquoi ninge nazaki na lokango uta wapi. Tata wana aye ko pesa culte na ye na église kimbangiste. Yaki na tongo moko boye. Batunyo stu ba fukami. Amona mwana moko mulai kuna. Aza ya kotelema. Atala na simana ya atala. Oh, memwa nini wana za kotelema. Babi memwa nana woyibiete. Kasi, ye wana babi nga masaki jishiro teo ya kachere. Bungu ingana ye, badinusu baza ofuka ma, ya zaka ya kotelema. Abengi prefe na biso ya ekol. Bobe nga langa mwana na aya au. Na ye tipa ya papa wana. Papa diangenda. Batu wabia kwa mfuma longo. Nakomi pana hii wana. Mwa nangai. Ndeni batu nyo suba fukami. Yo ligo fukami nangate. Ngapi te papa. Ngana yaki mamba ikol awa. Na yaki mamba ufukama te. Aibo soko yaki mamba ikol. Zwanze la zonga nakati ya klasi ufanda. Na kepe na klasi na fandi. Ileki mikolo. Namona mkomususu. Tata wa tindeli ngayi, Mercedes na ye nakati ya lupango. Mercedes ye nandako. Ego zwa ngayi. Oto kendewa, oto ote kasavubu. Kasavubu wapi. Oona centre d'accueil. Chauffeur zwa ngayi, uuuu. Tira centre d'accueil. Tokoma na centre d'accueil. Tata wa na ye bisinga, mwana. Omoni, place batu bazali, o wazo kita, o wazo fukama. Po eza ilo konga na sambe laga. Osa la rappel nenge bango après sanga toli biso mibale osa la nenge pe en fukama na mona ka yo pou bundaka na ona kati na mona ga me papa
kuna sikoyo ngalam na zolo bilai papa kuna sikoyo ba komana biso koma kaka edingwe azobeta kapso ba mitutu zokoya oyo kuna botamba soka betio likofi na ye zokoya sikoyo biso pe ba parents ba lingi to zo ba kisite to sandeni dabite mwana ngai kisi ezala tina te akota na kati ya bureau na ye abimisa mai sikoyo moya kotia mai na eloko na mulangeza te kalebas moko ezalaki wana azwi kalebas wana atondisi mai na ye apesi biso mai wana yango tobengaka mai ya nkalo tobengaka nkalo yango tozwaka mai wana nkalo toyaka nango tokomai kobunda na mai wana asa komba soki bitumbe ezali tozwi mai ya nkalo wana tosokoli nango et puis oyo aza na kisi na ye le tokobwaka ele mai wana mbala moko aokita yango baobenga biso tokobenga eloko wana mai ya nkalo ezalaki nango kisi te kaka ye nde papa na mtasalaki po tozala. Ok, voilà. Mais si quoi, à part catch, on doit venir ni na Kinshasa. Est-ce que vous avez qui na Musala Musu soit à part Kobunda combat catch? À part catch, n'engagé. Tu sautes coup de nage dans la lobby. T'es au zonga. Ah, t'es au zonga. Ok, moi, voilà. À part catch, n'engagé. Tu vivais qui na catch? Oui. On a l'air roi de Kobunda combat catch. Catch, c'est au foot à Bisombongo, y a bien. Na ba 78 wana en tout cas to rozo wa mbongo na biso ya kitoko uzimbongo zo sak sa pe ba para na yo na mbongo kachi le na sisi class na ngai le na sisi class na ngai nikita azalaki directeur ya Shell directeur ya réseau yem tazwa kinga na musala na Shell abina ngai shiro okosa la ka kachi te il faut ça la rappeler musala moko quelque part Nigita yena ndaku azwingai po atanga na musala azwinga na musala ameminga na Shell kuna na ville afandi singa kuna atininga na station ya Kasavu boyo ya Gambela wana et pa ya papa Moronova ala ksanga musala ya kipompiste na yekoli musala ya kipompiste pa ya tata wana na yekoli musala ya kigérant pa ya tata Nova wana après na yekoma gérant azwinga anominga ina wapi na lycée Prince de Liège na ville na boulevard oyo ya 24 novembre pembeni face na baro ya comète na lingwala et petit nini lycée Prince de Liège na ngambo place na komaki gérant isika wana na bandi ko sala siko kati nanga na zolia na mbongo nanga ya musala ya Shell na zalaki gérant papa nanga. Ok. Tuzungu sio moi sima mukie siko jido ako sala ngoka parce que siko tromi ko mode décollage hein mon avion za la gazo kende siko tomi moko décoller mukie avant to décoller to elon siko jido au sala jido siko kan na sala jido en combinaison na lit le na zo sala lit na banda entraînement lit entraînement lit za za na après-midi de 16h à 18h entraînement jido za sa mana église catholique ya matete ils à la garde 18h à 20h. Ce qui na outi na lit. Ba mo legina jido. Ce qui na outi na lit na legim ba mo na jido. Donc c'est quand on bosse dur hein. Na za ko bosse dur. Ko za ki neti eloko za ki yangai et pe sa ki nga neti mo force mo ko na sala. Na sala jido ngou tu par hasard pe ka na loba. Po muto ya za ki professeur ya jido kuna maître na maza. Na zo sala entraînement ya lit. Na jido mbala moko. Là, na zo sala lit na sala na judo. Na zo ki ma problème moko na l'entraîneur na ngai. Sa yombui. To be pa na ki mo kenga na ye. A révoquer ngai. L'air a révoquer nga. Maître Nina. Aza mo na njili me aza ki na club moko na Kitambo. Abina nga lokola yo soko mi déjà champion. Oyebi mo mingi na lit gréco-romaine. Na libre américaine c'est-à-dire aux ya kotonda oya ka repesa nga coup de main na STP kuna na zui camarade musuto zake na ile ki ya la rose noire mukuna nani John na zui nga bi masa yaka toke na bandi ko pesa entraînement na STP toujours ko pesa entraînement STP kuna ya lit na zo sala ka judo na ngai tous les soirs mais plaisir ko ta nga ya judo na kota pona monaka tata moko mukuse ba kobenga maître Namaza. Aki mukuse. Lera buki vie moko liboko na misu nanga na mai ndombe.
tobe nga viango bendos viango ya kimbinga po za kolinga mwasi ya ya leki ya mu ya tata na maître ba obenge maître na maza me komune de vrai nom sami na maza de na mona ki loko asalaki na sepelaki na komi ko kende ko sala judo pa na yi ba umela ki pété ake na epoto po za ki attaché ambassadeur lebe ko tikala na maboko ya capitaine ya fuluta na maître na mpasi mefa na maître tario tibango bangonde ba formanga pour nakoma lilo shiro na judo champion ya Congo na judo bato la misato donc ba bezo champion mais na zaro beta mabe na judo na bima champion de Kinshasa na zalaki ceinture orange na ceinture orange ne bandeli déjà jaune orange na zalaki na professeur nangai afuluta azola kisangai arai goshi nazalaki na professeur mpasi mefa azola kisanga utimata nazalaki na professeur tario yazola kisanga bakombanyo stu ya mabele et puis azope sangai na technique ya musculation c'est orange déjà solide c'est orange donc après ça inga presque programme nazalaki déjà moi likolo bakombana bundi champion de Kinshasa plusieurs fois na kotanga te pour na carrière nangai ya judo de ceinture orange tina ceinture noire nazala toujours champion tina nengo comme champion du Congo voilà tozana prof Shiro Masaki di yepena aza prof biso pe toi ba maestro toi ba maestro pena yangwana mo biso ko meki ozo pena te me wale zana ngaka mo animation mais tout ça na ba maestro za ba obo baza ba fina biso ba pesa biso ba goût ya osala ba sport au moins na tout na makambo yo ba tout to tanga na yebi bango parce que biso de sérieux déjà pour la sport et ali tout le monde ba vient na biso biso tout tala bango pour tout tala bango tout après biso peut ro sala moi nzela na biso ndezalaka champion ce qu'on na tout ne le moko boy est-ce que est-ce vrai na catch qui si penza qui sur tout monde rawana est-ce que ça a un aventure tout ça pena ma solo pena ya solo pena gwa pena gwezala na catch qui ses ali ya ibele qui ses ya solo ya makase qui ses ala qui nangote le tour ça catch ya liboso ka qui ses ya quitter l'air kaka accident o ya salama qui ya bandundu accident bandundu l'air salami et dingo l'air zongi ayi ko matsa qui si na ye na niveau moko o yoke biso poto résister so qui papa na dernier ndate depuis tout bunda kachite ce que dingo borne wana abandango abandango de série wana to azo idéologie na idéologie na zaki ya yete esumba wana zaki ya yete esumba ezalaki ya Abdul Khan aza kacher munene aza promotion moko na ba mayavangwa promotion moko na ba naba Jimmy Dula promotion moko na ba naba Samuzulu Makiona naba mapoma mangonyo sotu baza promotion moko l'air Abdul azwaki problème na mutu po azwaki liboma po azaki policier on atra na banzana ho bakendeke ya mboka ayi kozonga isala keke via Abdul azwaki liboma na mutu l'état basali ça y est moyen abunda bakomba catch ezala kite ve ma yavango ake komona edingwe na ndako na ye po edingwe azaki na ye organisateur azaki organisateur ya bali avec organisateur ya foot malgré ça aussi la boxe n'ayait pas il y avait un pono wana mazaki sous organisateur ya football nani azuye ma avant azuye a memie na club n'ayait na tomba bala ki saye azwa formation n'ayait mutasimba ki club na l'air wana zaki mukuna la rose noire na nani Jimmy Motema bala ki si ndenga ko koya ndenga ko kanga prise ndenga ko sala onyo tout ba on bala ki sa ki kuna mais à la base azana ye literte ndenge biso toza ba liter de formation biso toza ba liter de formation toza ba champion ya lutte gréco na libre américaine mais ya zoa yango te po asala formation wana te ya sala ki formation moko accéléré po kaka abunda a remplacer vieux ba benga ki Abdul Khan po sala ki trou po Abdul Khan azaya ki pena monument Abdul nem tanoka ta suki waza okata isumba wana ce que dingo azene azaya ki Abdul Khan la locomotive azaya ki na suki normal Abdul Khan la locomotive ki film ah kombo ne uta pena e uta pana ye Abdul Khan ye
l'air Abdul Khan est mutu et sali à Kobeba, na malade naïe. Vie ma avant ou azuye dingwe. Azuye, bape si entraînement moko express. A sali louko azanango ya louko ananangazanango ya isumba. Ce que dit on a mis ça. Mutabimisa et dingwe. Oh, bah, il est Mutabimisa et dingwe. C'est Maya Vangwa. Le capitaine Maya Vangwa. Il est Mutabimisa et dingwe. Voilà. Mutabimisa, Abimisa et dingwe. A commissa et kache. Ok. Si quoi, Jimmy Doula, comme on a été en amara trop. Ce qui est côté Jimmy Doula, ce qui est côté Jimmy Doula, ce qui est côté Jimmy Doula. Ce que Jimmy Doula, il est penza. Bobando zoé ndenge nini et puis makambu wano ya o ya ça parce que na on dira bimisi bina bakatia rebelle sikoyo ye Jimmy Doula aye kola makambu wango wapi po akoma niveau akoma Jimmy Doula aye koli makambu na ya kati wapi Jimmy Doula zali élève ya ya papa ya Venzaka Venzaka ye Venzaka aye koli kati ne wapi Venzaka aye koli kati ne pa ya décanteur aye koli kati ne pa ya décanteur Ayena kachine na matete. Papa Kanza et papa Nzaka. Toro benga ye, o ba yebaki na koma Nzaka te, ba yebaki na kombo ya Pelican. Ba benga ye Pelican. Ya sala ki club oyo ya matete. O ya lutte. Na club na ye abimisi batebele. Abimisi Malonda o ya koma ki arbitre. Malonda. Malonda abimisi Jimmy Doula. Abimisi, Mapoma, quiconque, Abimisi, Abdul Khan, Oyo, Azagine, Sumbawana, Niti, Edingwe, Abimisi, Makiona, Samuzulu, Abimisi, Papa Kanza, Abimisi, Mansonsa, Yuma, Abimisi, Mbui, Sayo, Abimisi, Louyeye, Titer, Abimisi, Bandidos, Abimisi Vieladi, pour la bisou combat Vieladi Ambokate. Mundombe Ladi. Abimisi Mundombe Ladi. Abimisi Mukuna, la rose noire. Abimisi Oyo Nani, Oyo Abiso ya Kinsaku. Nani Jimmy Motema. Bangonde ba outina libumu, Oyo Benga libumu, ya Vienzaka. Ya Vienzaka ou Benga na combo ya Pelican. Ozomona, Bangotu ba outi kuna. Sori combo ya Jimmy et Bimaratro parce que ve Jimmy azalagi pona biso de visionnaire moko boya catch. Sali trop. Donc asali trop. Polé l'air a outil Lubumbashi malgré ba catch za ko bunda nango na na biso déjà. Ve Jimmy atika biso pe a son âme voilà quoi. Ve Jimmy atika biso mais atika la biso histoire ya munene. Toujours sur la lelo na combo na ye. Ve Jimmy a ki visionnaire na sens nini. Pour ba combat ezalagi kaka restreint. Ezalo suka kaka pa ya Venzaka. Na kwenge l'air moye ke na foyer social mais kenda ka pena musikate Jimmy Doula l'air a outil Lubumbashi aye afongoli catch festival a catch asali entreprise na ye sokoliza akero mona batayolo pour négocier batayolo na batamatete bitumba ya biso na yolo bitumba na biso na batakasavu c'est vrai Jimmy Doula asala ke loka liboso na cercle musiki na kauka place à sangisa ka biso tout combat le bosso sala ka yangwa. OK, je crois bino de Hollande biso bo comprendre que aux abna li solo ya catch hein moni toke na openza malembe mais sikoyo eza loko moko oyo avant de tourner question on a une tuna combo ya Puma combo neza combo moko yo lelo yo batu balobi moi trop liboso ya combo wana na sima ya combo wana entre ndonda Puma noir na petit Puma batu so balobi no petit Puma kutu alandaka combo wana ya ndonda Puma noir na vite yo zali donc ne na bagina debi nous devons respecter les gars qui ont vécu le boza batu ba vie bomona est-ce que vraiment petit Puma yango alanda penza combo ya combo ayibaka combo pa ya ndonda Puma noir petit Puma yiba combo te Puma déjà azali un grand champion pour ça la catch na ye tozane ka na parcours presque moko azala champion à Kinshasa ya lite gréco-romaine azala champion à Kinshasa ya lite libre américaine ayo comme catch
à sali catch naie, donc c'est-à-dire à respecter parcours naie. Na parcours naie o ya salaki na morphologie na ile to bombe bibende po ya zaki na télé mo bibende. Ngaku na zoko bombe bibende pa naie, pa petit pour moi. Po ya zaki na bloc tout na ba série wana. Azaki na ba bar fixe, azaki na ba tir fort, azaki na ibende to bombe ya presque ba 300 kg o to bombe po to sala ka coucher développer coucher. Azalaka na biloko wana petit pour moi. Azwa kombo wana pourquoi azwa kombo petit pour moi. Poye alinga ki azala petit pour moi ya matete pour moi mususu na kinjana na kasavubu yango ye azwa kombo petit pour moi po azala ki da tolope kaka ndenge moko na ya pour moi wana dera sa bibende na utanga ninga ba kombo ya ba catcher presque ibele awa mais nayoki utanga ninga kombo ya kangala machine de guerre te na accident o esama na bande ndu kangala machine de guerre azala kate kangala azala kate. Parce que tu as combat au Yolo, na combat Yolo pe, azala kate. Azala kate wana penda c'est la vérité. Azala kate na combat Yolo, pour combat Yolo, yango nengo mema biso na tongo nango, poto kende ko bunda na bandundu. Le ko la to signa ki va contrater. Pour combat ki likambo ya conseil ya commissaire sous-régional ya bandundu. Yem ta organiser ki ba combat wana. To za rose to signer ba combat ba contrat avant combat Yolo, mais to missionnaire ki angote. To bundi ba combat ya yolo ne kana loba ki tour el boso to bundi yango combat esili to rezoana no mbongo ya biso to bundaki ya combat ya yolo maya vangwa ye na tigre do ko la bango ba organisateur ya combat ya yolo ba pesa biso mbongo na te ba pesa biso ka bo biso ba toza wana tozo kende biso nyoso tu to kende bandundu bongo a partir ya bandundu ba ko pesa biso mbongo ya yolo pe contrat oyo ya commissaire sous régional to ko norango kaka na bandundu. Tous les groupes qui ont été battus, tous les groupes qui ont été battus, Na léopard quand na léopard et au kota batabandundu l'air bakufi pour ma zala na bandundu na zo répéter pour ma il était là c'est lui qui a fait que batunyo sto bakufa ki wana bato tu bakufa ki ba vema okola bakufa ki vema okola kuta kufa ki te ya au bon de la pour ma zala ki wana soka za yo kanga a ko contredire nga ite yem ta tombola vema okola po za ki na poto poto ya ring na tolo na yi pour ma longola yango pote batuna yele bakoya bakuta yaza azala azala vie pour zeko gêner pour étouffer azoko ko pe maté na côté mususu zaraka bukanaki ba clavicule na ye et dingwa bukanaki juste pandi na liboko fémur na nini liboko na ye avant bras et puis oh bakufaki pour ma benda batunyo tout di bossa benda batunyo surtout na mokili petit pour moi ye benda batunyo pour les raisons écoute azaki traumatisé. Na quartier zaki traumatisé fallait ba mama ba simba ye po baba ndenge za lakuna pe lokola to za pe na ba psychiatre ya solo bazate kaka kolo baloba ya ba parents o parents po kuna zaki neti famille quartier zaki ti famille to zo kota na ba porte nyoso andaku famille nyoso zo soulager ye po azala azonga ndenge azonga lelo petit pour moi mais c'est lui qui a fait que batunyo so tuba bi mala mokili donc confirmer bien et bien azalaki na accident ma azalaka na accident wana. Ok, Sikoyo, quand la machine de guerre a yaki na kachikon. Quand la machine de guerre a yé après, on a besoin de se rendre au bunda. Après banani. Après ba petit pouma, après ngai. Donc petit pouma banda kach bosa kangala. Kanga petit pouma bandi kach bosa kangala. On est zakutu, y a pas photo. On a pouma zo bunda nga zo bunda. Kangala nana bandi ko bunda te. Zo bunda nana nzeza machine de guerre. Oh bah benga liboko apesa kamukusa. Pour ça, machacha voilà. Nzeza machine de guerre. Tozako bunda na ikiri ya Sokoliza et pas ya Jimmy Doula. Jimmy Doula sala ki équipe nationale. Moi équipe restreint oh ya benga ki Sokoliza. Ye kangala zala kite. Tozala ki na équipe wana tozo bunda, tozaki na tangele yo batunyo tozala ki na équipe wana tozo bunda. Tozala ki na Micmac kangala zala kate. Tuzalaka na Shada Nzovatunga, tuzalaki na Masampu Ringo,
tuzaki na matumo na Ringo Star, tuzaki na Ndonda, tuzaki na Professeur Mofe, tuzaki na Liberation ya, tuzaki na Bandidos, tuzaki na Nanson Sayuma, tuzaki na Kwete Sia, tuzaki na tuzaki na Papa Kanza, tuzaki na Erkil, tuzaki na Musumari. Na Selimani, na Puma. Seriwana ya Zalakite. Bon, trois hommes Zalakite. Na Lundombe, trois hommes. Tozalaki na Lundombe, trois hommes na Seriwana, biso tout. Ye, machine à Zalakite. Machine à Yako yande après. A yende après, na zomo na nenga zoya na Mboloko. Et pas yave Jimmy Doula. Ve Jimmy Doula. So ki ye machine à Zana mémoire. Moko ya bien. A on se rappelé. Ve Jimmy Ndem ta yen a Yako ya. Po akot sa yen a katia mouvement wana. Po sans ve Jimmy. Oui, la Zéphine accident à Zalakite. Mais non, là, tout ça, na combat au Tobunda qui a Kassavoub. Et y a Yolo. Zéphine à Zalakite. A Kendekite. Ok, voilà. Je crois que tu es comme ça. Comme na moi, Souka. Mais, Moutouna Moussou, c'est Zali. Okoma na poto na nini. Na koma na 86. Le 3 novembre 86. Na commande ngenini parce que nazako sala na Shell ndé na hotel Koloba nazako sala na Shell à partir à Shell nazaki na ami moko pe azado ami ko duta tout ça ami grand frère bato ba yebi mingi na combo ya De Castro de Kwenda de Kwiza ye ndem ta influencer ki biso na kati ya station Pongai na osa na station ya professeur Diomi Ouazaki, docteur ya Mobutu. Docteur Ndongala. Non, Ndongala Yaya. Ngala osa na station ya professeur Diomi Mawesa. Leki ya Ndongala. OK. Ya zaki na station o ya Shell. Pongala zaki na kati ya Shell, me ba détaché ngai na station ya Diomi po zaki neti particulier. Don na zo sala la ki likolomoko na Shell, likolomoko libanda. Diomi asengi na ngai bina ngai. Na mona ka bano yo bundana bango ba puma. Aux Ulanga, à toi, à ma case, pour voir ça, à la station, au Yabiso, au Nabengi Puma, Nabengi Puma, Aya, Nabengi na Ami Moussou, Chico Aza, Jidoka, Tika, na Kinshasa, Nabengi, na Moko, Jacques Kilala, Yé Jacques na Plaza, qui est na ville Kuna, na Petit Pont, Sorazo Kanga, Oyeba, tout ça là, na Puma, tout ça là, na Chico, na station essence, ya Shell, na Cité Verte. Ici, Bobuka. Bobuka mbonga batu ya Shell binona bapuma bobuki nini mbonga bata Shell bokimi bo epoto me makamu ni susu ya koyiba biso osali musa koyiba te ya kobuka pena ah kobuka bokimi na boyibi apre bokimi mais deja yo kobuka pa ya professeur Diomi egal ce que babi Diomi mawesa egal Mobutu oke kobuka ye mena famille na yo kobunga kobuka te to sala musa na biso normal tina suka ngaku tunga moko shiro na démissionné qui na souka parce que tellement Castro ami on a zo le Castro aza ami aza pe grand frère ayeko tianga makamba poto abina nga mais yozo sala déjà succès awa na poto na Kinshasa oza champion ya Congo ya catch oza champion ya Congo ya judo kené na poto ko sala succès kuna ya osakanate c'est Castro mta motiva kinga pona ya poto moni poto nga ya awa c'est Castro na Ken a démissionné na ville kuna place bureau na Monsieur Zalaki na centre chirurgical médical na boulevard 30 juin na Ken a démissionné musala na nga ya Shell na déposé démission na nga ba futinga mbongo na nga na Zalaki nango na économie na Zalaki nango na voiture na Zalaki nango ya Mazda na teki yango na zui mbongo na yaki na affaire ya ba 140 000 francs belges na maboko na ngai yango ko ya na nga nene yaki na poto Sikoyo petit pour moi comment rapporter na mbulani. Petit pour moi ngaler na ye poto.
na yebi si pour moi nga nazo kende poto pour na zaki gérer na ye nga mna tseke na musala aki pompiste nga ye na chiko nga binga nazo kende poto to kende na biso poto pour moi bitete nga na kende poto sikote nazo sala nanu ka bolokola bino zo sala bino tikangai nazo nzela na kende nazo na nga pa avion na nga na njili nazo visa to aki na connaissance moko na na cité verte wana nazui passeport le même jour visa pe le même jour bat baida nga na visa to aki na vie na ngai pauvre veu djukupe atonam veu djuka kufa za mwana bandal bata bandal ba yibie aki vie moki makastro vie wana mta ko tsenga na circuit ya visa azui nga visa le même jour yena mwana ya mosete mbombo oya lingwala bona aki ba pire vie na nga ba basala ke ponga na yana poto sikona simono yo katere pour moi bukaka abuka akomagi muyibi mais armé comme côté abatu na bandaku ko buka banine yo kangote na tikala ko yo kangote pona simana nga pe pour moi umela ka pe soute atiki station na maboko ya chiko banome gérant l'air nga na kei pour moi na chiko chiko azala makamne ya mindele pour moi pe na maamne ba catch bangomi balé ko simbate ponga na zako kanaliser bangomi balé ay pour moi pas décider na ndenge na ye aya poto a démissionné na yepe na ndenge pa ye aye na Hollande aye na Hollande afin na Hollande na Eindhoven na Eindhoven kuna simbité aye na France ngamla yambaye pour moi l'air aye na France na zunda kunanga na tike lienga bi pour moi nda kuna yo yangoyo na 25 225 rue de Faubourg Saint-Denis na métro Chapelle na tike lenda kuwana ngana ke fois ngana colonel Fabien relation na yo na puma ndengeni et puis ça fait combien de temps bon monanité non lingo lancer ta mon message moko ne parce que Orlando Biso a relation ngala puma za relation ya enfance donc ngana esa relation ya frère ya frère ya analek donc esa ya musika ya 56 ans ngala ye ezali ya kisasa ya 56 ans le to ko mikolo ta de ko na suka pembe ngam la ki na retro suki nyo se ke na koma kovo donc esa relation moko ya bomwana et comme une relation ya jeunesse relation ya sport relation ya kitata ti le to zarana biso na relation ya bien mais tout monde nana yi vraiment kala tout monde na revenir rarement et bon relation na yo na kangala machine de guerre au lancer pe moi message moko parce que Rolanda pe yo ah kangala machine de guerre l'air ya comme na succès na yena Kinshasa wana nga na sina yena nga yi poto oh tu es le gars qui na sima na zota la eka rande na ba télévision que kangala abimaki na sima langai a komi na niveau oh biso tozalaki nango na kisasa ya yiko koma nango ezé sengo mingi po na ye moko déjà personnellement po na vie sportif na ye relation na yo na ye oh relation amicale kaka ya bandeko ka ya ba sport ndenge zalaka mais relation penza ndenge tozalaka na batu musute voilà. Tu comme une personne à souka. Ah, tu comme une personne à souka. On a évité ce groupe, ça t'a moins deux, trois personnes bambote pour le basou que Zani pour tout kanga caméra la vision. Ah bon, Nazara na plaisir à trop pour les cambo. Il fallait faire ça la mabanda kala. Yo go ça la biso de stock comme ba mikolo boye. Fallait tout ça la ngole tout za ginan ba jeune. Dès tout obeta ba toi wana ba Paris Kyoto ah na judo. Yé na retard mais ça na ngope retard tende ba lobaka. Na sepelika trop ndenge na moni présence ya micro devant gai. Na kumisika ka ba professeur ba sala ponga na zala maître Afuluta maître Mpasi Mefa maître Tario bango ba sala ponga zala na zala na judo na zala na kombo na judo na bosanité pe atonam grand prof grand maître maître Louvamba Nushiko ya sala a impulsanga ponga zala lelo na zala ndenga na benga ka makemba ya kotela pour na koma na sommet na ngai art na ngai grâce ya Chiku azwanga na équipe nationale na zala na équipe nationale ya judo tina sala apogé na ngai ya judo voilà quoi na côté ya catch pe atonam maître grand maître na ngai Jimmy Dula sa grâce na ye nde combo ya Masaki di Shiro ezaki ya kotomba ma grâce pe na catch ndenge koma ki ya bakisi papa diangenda sala ka ebele po na ngai ngana ndeko nanga puma pona mai na ya pesa kabiso poto ko rivaliser bato ya bakisi wana donc sans ye papa diangenda ndepe biso na kacha ngopeto ngoza likolote ça c'est vraiment la vérité.
Ok, voilà. Balobi, story no change. Histoire est changée. Tu as une photo de Zwaka. Mbiaka. Il y a ma solo boye pour natoyer baka moi ba vérité mousso parce que c'est tout monde a bon cas dans musique mais zaki na ma kambo zaki na kati oyo lelo yo grâce à tout le bel la vie ndé toujours ça la que tout le bisabango tout bimisabango oyo autant se bomba maki donc restez connecté na toutlebelavie.com ba kachir nyo sope ya kala soki bo landa biso vraiment toza na besoin na bino parce que bino boza ba tout bo traçanze là pourquoi n'est pas bo le caper Boloba parce que ils ont ma solo mon émission zali solo bat bavane na parler bolanda biso boye et le moment ba stress ba tala shiro basaki shiro passe pelsa batu misusu le moment monier voilà succès là moni vraiment biso to sala ba combo ezali ya kufanda toza ngaza professeur ya judo ezate kara ya combo kara professeur non j'enseigne le judo en Europe naza professeur awa tout ça liba carrière ya minene ba kontina biso ba tiki biso kaka ba pesa biso mon Congo to zo ata eloko te to ko ba ko ko sa ata moi eloko moko pona biso mais to koma neti moi ba ancien combattant moko boye ba abandona biso kaka boye sport ezan ndenga to mona na ba poto awa ba to baza ba sportif wa haut niveau ba liaka na eloko na bango ba futaka bango na sport na bango baza na ba retraite na ba sport na bango biso de saliba sport na équipe nationale pour na tombola ki drapeau na biso yango na zana ngo ao to simba ki drapeau na Kinshasa to tomboli mboka me to zui 0 to zo sala ka toujours neve fort na biso eza na catch eza na judo eza na ba sport nous soit en général jamais na yoka sportif aller na mutoki nayi eza la toujours kaka aza toujours kaka kosenga pesangai pesanga to ko suka wapi même tina ba nouvelle génération to za ngolo lelo oyo biso ba bino ba konzena biso bo mekana no kotala makamba sport de près bo ko sunga nouvelle génération ba betizo ezalaki na sima na biso biso to ko iko zwate bo pesa mata na nouvelle génération et ko sala bien pour na promotion ya sport en général ezala foot ezala ba art martiaux nyo surtout et lo na ko lo baka yango na merci beaucoup. Ok, voilà, donc restez connectés na tolo bela vie. Ce que vous avez vu, c'est que vous avez vu, parce que c'est le professionnalisme.